Tuna bamessage nini nga namona telefone oyo ya yo na Cyprès, bafoto Cyprème ya bolumbu na telefone na yo, baconversation bolingo yo na Cyprème. Nana, bafoto na mutakala so osali bagene yango publie yo. Amoni bafoto na yo nyonso tu ya bolumbu, amoni bamessage na biso ya bolingo. Yebisa nga, ozala na place na nga. Yo savon kota chocolat bongama. Ya molai. Bolingo e bolingo, bolingo eleki nyonso yeye e. Bolingo e bolingo, suka ya mibeko ya bolingo e. Ya lepere e. Suka mobeko bolingo. Yango numéro. Mais mwana mwasi oyo atindelaka nga mbongo oyo, asololaka na ye ti. Nabengaki ye. Wenge. Oyebaki mpo na ya kasi osipolakaki te na yango mpo na demande na yo ya kokóma de haut niveau koleka bango nyonso. Esengelaki na ngai naya mpo napesa yo message, mpo na koyebisa yo ete niveau ozoluka ezosenga sacrifice. Sacrifice? Oui, sacrifice oyo nazoloba na yo eza ya makila. Makila? Oui, nabakisi boye: soki osali yango nde okomona nyonso ekokomisama, soki osali yango te, kanda banzambe ya bakoko. Maître Gougou Gaga, sacrifice, makila, hein? Baloba ta likambo mosusu. Fondation Mama Gisèle Kanzele. Suprême. Est-ce que balinga nayembaka kitoko? Bosakanaka na nga te nde bomonaka nga nayaka navandelaka bino awa, naosala na bino mosala ya théâtre, boniokolaka ngai, bokembisaka ngai. Fondation Mama Gisèle Kanzele. Sylvie C ya l'Australienne. Tika na obeta, bocomprendre te. Bando obeta nga na bien te. So problème yo oza bien te, problème yango eza nini? Nga naza na Nzambe te nakota na kati ya motu na yo mpo nayeba ke problème oyo oza nango. Yo nde toyebisa nga jiken aza na problème boye, nga na oyeba ndenge? Naobi eh. Mama prophétesse Wenge na mobali ne baluka nini na vie na nga jiken? Baluka nini? Mobali ye moko apesi nga mobali. Ye moko apesa nga mobali ya poto, ye moko, ya mutu mosusu te. Ye na président leader. Nayebi jona mwa mikili bapesa wana, nga mama alanda na nga yango te. Nini lisusu? Azokabela nga lokola eloko mosusu. Atika nanu ya okolia. Alingi nga na amour vrai. Nga mpe nalingi ye. Mais chose grave, oyebi maa prophétesse Wengi abengi mobali na nga wana ya Chicago, abi na misala mabe na ndoki. Ah, tika boye ko. Nzambe na ngai. Mais ye moko moto apesaki yo mobali wana. Siko koma ya kobenga so mobali wana baki oza ndoki? Nayebi so ezaki ndoki, eza keto. Tunanga sikoyo nini asiliki mpo abenga mobali? Nini asiliki? Nini abengeli? Mpo kaka ngai nabengi mobali wana bando débrouille na ngai, ye asiliki. Ye alingaka nyonso ngai nasola na ye, ye fo ayeba de lokola nalobaki na ye te, nakomi kosola na ye na ndenge na nga, asiliki. Ah! Ah, ngai jike mokoka, tala, omoni na vie bino moko bolekaka mpe lokoso. Supreme oza lokoso. Nani? Excuse nga, oza ndeko na nga. Eh. Na bombela lomo te, fana loba no vérité. Tolingo potanga. Te, oza na mobali na yo ya bien ya catégorie ya mbinga ya molai. Ocomprendre? Mobali na yo asokipaka na yo très bien. Bovivaka na ye bien. So eloko nini oyo mpo olandelaki mobali ya poto? Ka mpo na 100 euros to 50 euros? Mobali ozalaka na ye awa azangi mbongo kopesa yo. Non te, nasepe nango te. En plus olandelaka mpe leader nini? Hein? Olandelaka leader nini? Leader aza na mwasi na ye. Omonaka nga te. Olandelaka leader nini? Nini? Leader olandelaka nini? Kosakana nga te Jikin. Mama, tika makambo wana buzoba wana. Nga te. Basi nyonso ya groupe basi ya leader. En plus aza na mwasi na ye. Toke epai toso epai ngai ngai aleki leader na kitoko. Bate baza pena batelemisi nga batelemisi pena leader. Sia pona ki move. Pona ki move. Afandisaka mpo apesanga ba conseil. Tala, omoni nga na mokolo na mwa moke te. Akozwa mokolo nga mpe ba 2 ans ndenge azalaka. Na mokolo nga ba 2 ans ba une année mpe. Akosaka na nga ntina niveau te. Oboni boye konga na responsable. Yo sikoyo olobi na saa ndeni. Tika. Tika. Natika nini? Tika soki ozwa ngo ozwa. Tika. Lokola nalinga leader yo kosakana nga toyoki l'amour est aveugle. Te oza mobali na yo mama toke epai tozonga epai wa mwa mwasi mwa mwasi abongi kovanda na ndako ya libala comprendre oza na mobali na yo nzambe asungi de molai bovivaka na bino bien ape na makanisi ya malamu ya kobala yo so bino basi bolukaka nini bino basi bolukaka nini mobali alingi yo mingi mobali alingi yo na bolingo ya solo ya vrai nyonso kaka mpo na tableau nyonso kaka mpo kaka la principal bamona wana poto na filme bamibali nyonso balinga nango mpe na conseil oboniko wana osunga nga te basi bapesanga dayaka la principal awa malanda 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 ngo boyoka nga na orchestre bina file bosilika te. Yesuna. Kobenga nga bebe te na bebe na yo te. Yesuna, ba message nini nga namoni na telefone oyo ya yo na Cyprien? Ba photo Cyprien ma bolumbu na telefone na yo, ba conversation bolingo yo na Cyprien. Yesu na expliquer nga na na besoin nayeba na bien. Na opesa te na na besoin explication. Na opesa te na na besoin explication. Etali nga te. Kota koyela nga distraction na nga te. Yesu na na besoin explication ya ba message oyo. Ah, na comprendre. Yango nga so nalobela na Cyprien likambo, yo ozalaka wana mpo na kotelemela yango. So nalobi na Cyprien nalakisi yo, nalakisi yo Yesu na, nalakisi yo. Eh, mama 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 mibali. Tala Zuna ngo azalaki ata na eloko te. Mbongo na ngai ya kimama prophétesse esali yo lelo. Elakisi yo nde basomba ata short na body. Outaka Mbuji-Mayi oyeba nde basombaka jean, oyebaka nde balataka basket. Yo ke kolinga Supreme. Olandi Supreme na nini na mipende? Nga na na mipende te, na ba nini na ba tatouage, nga na na ba tatouage te. Na oloba ozotala nga. Yesu na omoni yo nakomi so kosimbanga te, kosimbanga te, nakomi daa na rage. Oki nakomi daa na rage. Keba, keba. Oh, te bazuna. Aza nani? Oza eloko te. Oza eloko te ni ya soso. Oki. Mokili tala wenge nga nazwi yo ozotambola na balabala oyebi ata eloko te oyebi nde baloba liboso ya kamera te nalakisi yo nde baloba liboso ya kamera nazwi barole principal na bandi yo napesi yo idéologie okoma mama prophétese yo ozalaki nango te ka bainitiation na ngai lelo yo okomotelemela ngai wenge depuis ka yo okomofungola nasimbi na kope nalobi na yo omoni yo nakolakisa ngo na tokotala mokolo kotambola makolo na salite oyo oke ozwa mbongo na agence oyo bana nga molimo batindela nga tokotala bandeko na nga batindela ngo na Paris Mimbala la femme du patron Mi Chantal Kibe Mi Chantal Mubiaki Kibe atindela ngo tala nomo nakobeta yo kosimanga te kosimanga te kosalisanga baje te kosalisanga baje te tellement yo bino nakosikula beta na nga na yo Dans l'exo te. Dans l'exo te. Omoni yo. Non sepelisa yo. Yaka boye. Tika kosepelisa yo. Kosimba nakosepelisa yo. Kosimba te. Kosimba te. Okosimba leader. Okosimba leader. Bonsoir madame. Bonsoir. Excuse, namoni obimeli awa. Papa Kuluzu azalaka awa? Papa Kuluzu, c'est mon père. Ah, Oui. mpo nauti na établissement na ye place atiaka libaya, balobi aza te, nde balakisi nga nde ndako. Ah. Mpona mama ndako. Eh, naza na mposa nazwa ndako. Aza te? Eh, papa aza te, ya déplacé. Ah. Nazali na mposa na ye mpenza. Ah. Problème eza te, faut numéro na ye, obengi ye, otuni ye so bandako ezali, ayebisa yo. Ape mpe na jour oyo ozwa. Malheureusement naa na numéro na ye te. Yo mwana ye? Oui, nga mwana ye. Ah, wa kitoko eh? Merci. Mpo naza na mposa ndako ya deux chambres na salon. Ah, deux chambres salon. Oui. Comme eza te, napesa numéro na ye. Comme eza te? Mais nakosepela mpe opesa nga mpe na ya yo. Eh. Oh, nga aza commissionnaire te. Te, nazongo ka oza gentil, oyambi nga bien. Ah bon? Oza mpe kitoko. Eh. Oh. Nasepeli no makasi. Oza gentil. Merci. 0 089 089 39 39 35 35 089 39 35 Oui. 161 161. Ah. Papa. Sikoyo napesa numéro wana ya ngai. Ya yo. Eh, napesa sikoyo numéro ya papa. Nazokoma mon bébé. Oh te. Wana napesi yo soki okobenga papa ozwi ye te obengi ngai napasi oye. Mais soki nakomi mon bébé eza problème te. Oh, eza problème ngai aza bébé te. Oyebi oyo ngai na sentir kati na nga. Yo oyebi yango te nazokoma mon bébé. En tout cas, nao comprendre ngai te. Tana biso ka numéro ya papa kasi. C'est bon, pesa. 089 089 41 41 06 06 659 659. Oyo ya papa. Oui. Voilà. Merci. Merci nakotisi na obenga papa pe na obenga yo. Mopesi nga kombo te. Malgre na telephone nakomi mon bebe. Rosette. Rosette. Rosette Kutela. Kutela. Oui. Ouh. Ba Rosette bazalaka kitoko hein. C'est vrai. Nga fleur rose pas. Ouais. Merci. Merci Rosette. Oui. Nasepeli malgre na ye nakuti papa te yo oyambi ngai. Nasepeli na obenga papa. C'est bon, merci. Mais na profiter kaka na pokwa lelo na obengo tokutana. Oh, masolo osolo eza ebele. Pomme te. Merci. Kwani okofuta nga na monnaie de singe Yesu na ngai se sacrifia mpo na groupe na yo papa ngai asala bakindumba na riska meme bamaladi omoni ofuta ngai yango oyo nasali yo nini papa Suspension ngo opesa nga indetermine oyamba nga te. Dossier pe na nzela namonaki yo te nayebi place wamona yo su te na ndako bobengana nga. Na se retrouver ni mobali ni mosala na mobali ya poto bopesa nga bobebisela nga makambo. Yesu nokozanga motema obanda obima na nga ti. Combien de fois yo bimi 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 na ngai. Otika nga kaka boye. Nakomi lokola mopepa kai na lelo nalala alobi nalala oyebi bien ke na na famille te. Yesu na mpo ani okozala motema ozongisaka mokolo nini? Suprême, nakoyebisa yo suspension napesa yo indéterminé nayambaka osu na telefone te nayebisi yo jour ozonga te soki oyebaka cause ya suspension wana te primo oyo bato balobaka kiportugais mina fala nada portugaise mobali na yo soit disant mobali na yo oyo ozalaka na ye abi ye moto aparticipaka ofutela nga chaîne nga zuna nde na boye mobali no afuteli nga chaîne. Ye moto apesaka yo mbongo, ye moto asalaka makambo nyonso. Donc yango nga nasalaka chaîne. Amanka nga respect, atelemisaka na nga kota na motuka na nga, mobali no amanka nga respect. Eh, yango wana. Mais fallait comprendre que eza ka zuwa, aza quand même mobali na nga. Suprême, nga naye nakosala zuwa. Nga na yo nakosala zuwa Suprême. Nga nazwi yo Suprême, oyebi eloko te, oyebi nde batelemaka na scène te, oyebi nde basalaka eloko moko te, na forme yo, na yebi na biso te batelemaka na scène boye, bapesaka do te, basalaka boye, nazwi su ba rôle principal napesi yo Suprême. Après mobali na yo aya kogangela nga, baloba na nga eloko epesaki nga su kanda, yo koyebise ndenge madame na nga wenge apesa yo mobali yango azoloba na nga donc eloko wana nde epesa nga su kanda mpe elongo yo kaka wana te supreme oyebi ke nga nga zuna nde na bongo wenge aza artiste na nga me akoma madame na nga oyebi eh, sikoyo wenge madame na nga akanga bafoto na azwa telefone na ngai nazalaki libanda azwi telefone na ngai bando tala amoni bafoto na yo nyonso tu ya bolumbu amoni bamessage na biso ya bolingo yebisa nga zala na place na nga omoni mobali na yo na mwasi mosusu bongo mwasi yango mpe oyebi ye abengaka yo mama presidente yebisa nga so ezalaki yo yo olinga osala nini oyo leader lokola nga nayebana balati son contre maître na pa yesu na s'il te plaît okosanga beponi ntina niveau moto namona bolumbu na ngai vi na ngai ya zuna yango nayebisi yo nalongoli yo te ngai nakolongola yo te osala makambo moko ya bien na mouvement oyo mpe so mouvement oyo lelo ezo emerge eza ba bagrace na bino ngai namona namona prete moko boye ya poto aza na mbongo aye kin nazwi yo te etake artiste na ngai nayebi ke ngai mona bimaka na yo nazwi yo na kelo inde inde na pistono yo ye toshini ye bambongo après tozongi eza yoka te na biso eza idéologie na biso ya art ozo comprendre idéologie na biso art nayebi ke oyo bapeti na ngai ngai moko malgré tout naza na kolo naza babaur na ngai mais nazo pistonne biso moto aye na pistonne yo na pistonne mpona to retour tozwaka la nazu nayebisaka mwasi nasala ye bafoto na ngai nini mwasi nake na bafoto na ngai wapi mwasi na ngai toza ya kobebana supreme ngai na mwasi na ngai tobongisa nanu nde na otala makambo na bafoto na ngai nayeba oyebi oyebi mwasi na ngai aparveni kosala nini abengi Nick Kamenga na Paris abengi yaya na ngai Papi Lumedo na Chicago ayebisi bango makambo nyonso wana mpe mwasi na ngai prive makambo oyebi ke ngai nakoma vivre nsima mwasi na ngai yesu na ngai azanga na temps ayeba makambo na wana te ngai aza ya posa vie na ngai nazonga na mouvement na ngai mpo naa na ngai na mobali te naa na mosala na osala te e ya zuna loba na ngai liloba suka te papa na ngai nabanda mokoni na ngo naluka nakutana papi bongo eh, nakutana na ye euh, mais liloba suka na aloba obeso te tandaka ti ozwa appel na ngai kobenga nga te kobenga nga kutu te mpona telefone na ngai koma otikele mpa mwasi na nga oyoki kobenga ngai te zela appel na nga yazuna yo moto osanga be oyo supreme te yazuna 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 Oui, maman Gisèle, Fondation Gisèle Kanzele. Eh, nakendaki kodepose babiloko wana na, na ONG wana otinda yanga tozalaki na Irène Muswau na Sandu Nchabu donc totiki daya babiloko wana siko na nde ozela nde carton oyo Pati Matezola alobaki otinda ebongo na nakende na nango kuna so ekomi na otindelo ok c'est bon maman boni shalom shalom oye na bajoie bouti wapi eh non nazalaki nanga de passage oleka siko natali na bi bon lokola mwa libumu etungisi mwa moke te me naza nanga bo ah. lokola mwa libumu etungisi mwa moke hmm, nakotela nao mare Otambole, okoti rep te lelo. Non, l'autre c'est ba répétition te. Président ndeni. Oza te abimaki. Hmm, mais l'autre basali ba remarque fort po. Hmm. Eh, nanga sona na esane président. Remarque ya liboso basali balobi obende film esilaka ti. Hmm. So bakombo emata. Bakombo eza trop mike. En plus, place to bakomaka. Omoni bakombo emata soki film esili. So bakombo eya mukie. Yango nango asali remarque ya bon. Ba fan kaka ti. Te. Yebisa bango bazela ntango bakosala groupe na Et puis moko asali remarque abi président ebo jouer te. Wana ba bafani na biso te. Au moins moto aoloba na pièce ke o pièce eleki mabe. Wana bafani na biso te. Oh, oh président komi te. Rôle wana babi rôle wana fallait ngai chike na zwa ngo. Po ngai o ngai na jouer bien koleka président. Ngabi eh bino bolukela problème na président. Yo groupe non. Eh ngabi eh. Moni jike moni président boye. Hmm. Tokoma da famille nga azwaka bino bana na nga. Nayebi mère, nayebi. Azwaka bino bana na ngai. Hmm. Nga na famille na nga na bato ebele bao souffrir eh. Oyo eza ke bazanga lere mosusu na 10 francs. Mais nga nasala bato bolamu. Tellement motema na nga ekoka mona moto asouffrir te, moto akelela te. Nga azwa mobali ya mbongo makasi napesa supreme. Mm. Supreme akoma ozwa ba biloko. Supreme na vie na ye ayebaki osalela iPhone 12 Pro. Supreme opesa Supreme mobali ya poto. Oui, napesa ayebisa yo te. Te. Oh. Mais bon ngai vraiment ozwela ngai mwasi ya poto te. Te, nasi nalembi bino boa bama. Nazwela no ngai. Oyebi Supreme napesa ye mobali. Imagine toi mobali atindela Supreme iPhone 12 Pro. Atindeli Supreme 6000 dollars. Hey! Supreme afungola maison. Supreme mabe hein. Nga mama na ye molimo napesa ye mobali. Supreme abeteli nga te eh, lisolo te. Supreme akabela nga 500 francs na mata moto. Pe Supreme aobima na mobali na nga. Supreme aolia biloko moko na nga. Ah mère tika mobali na wapi? Na moko. Mobali na wapi? Ya Zuna. Président Zuna. Président Zuna aobima na Supreme. Moko nakangi ba message ya Supreme ya bolingo ba voice. Moi nde navandi boye naoka pasi. Ah Supreme mwa mabe. Supreme atindi mobali na nga ba photo ya bolumbu. Ah! Supreme atindeli président Zulu bafota bolumbu. Mais oza nango na ina salata. Atiaka asala pe fier na mona ye. Supreme. Mais tindela ngango. Tindela ngango. Nde na kopanza ye. Omoni mwana na mokolo omoni na 6000 dollars. 6000 dollars afungwa maison d'habitat. Mais tunanga nini tolia 4000. Pona c'est Supreme. Nana ba photo na mutakala. So osali ba jeune o publier yo. Wana 6000 dollars. Tia biso 4000. So baboyi nyonso. Mo mokili ko. Ah. Confiance na mutu te. Confiance nosala ngo na yo moko. Si mais mobali oza na ye kosala ye confiance. Ah, président Zune. Mais ngai peso bolingo ebandi. Ba jouer rôle mo bango meso mbali. Na ula sala ni président, pesa président boya. Ganga nini? Na na confiance te ya mutu te. Bino nyonso ba tana na besoin na mona ata makolo ya mutu ekota kati. Oyo ezala lopango. Mais bakota su te. Aolongwa répétition. Bino nyonso. Lokola ngai napesaka rep. Bino nyonso nalobi mutu te ayaka. Nga na camarade na bino te. Na niveau moko na bino te. Oyo ezala lopango azuna te. Nasomona mbongo na. Mais abetela ye prophétie. Niata suprême prophétie. Na omoni ngo okende boye. Yebisa ye. Hmm. Makolo ne na groupe akata. Akati mais. Makolo ne na ndako na akataka te. Et puis na nzela na nga asala te rêve. Aoleka te. Aoleka te. Mais mwana obela nanga profite mpe mwana obela bakangi ye na eh, pardon mais bakangi ye na malaria typhoïde bazwi ye na amibe bakangi ye mpe na babi asa na aa na bamicopo elingami ye alingi poso fort na kwanga nde esali ye batyphoïde wana mbongo te bunda papa oza mwa mobali ah! Supreme mabe. Lokola na ozwa mbongo na obwaka nde na monoko ya ngando. Supreme mabe. Mais tozaka awa. Tozaka awa. Nzambe alola. Nzambe akofuta ye mère. Nzambe akofuta ye na eloko ye asali. Nzambe akofuta ye. Loba ngai nasala mwa mwasi wana mabe nazwaki lokola ndeko na ngai. Nzambe akofuta ye vraiment. Azosalela ye nyonso. Mais abosani ndako na ngai. Toi oh. Mère na changer. Te zwa. Nyonso? Papa na bizwa te. 10 dollars nyonso? Bwa ndenge moko. Ah! Mère. Napesa ye mobala poto. Oyebi ke Zuna, président Zuna mamba asali vraiment. Akosala eloko asali te. Hein? Supreme aza, aza actrice na ye. Pesa actrice rôle. So bo jouer mwasi na mobali. Bosuka kaka wana. Yo jouer mwasi na mobali na mutu. Okomi susu okomisi bolingo wana ya théâtre ya solo. Yango bofinga biso bato ya théâtre ke tolinganaka biso na biso. Oui, tosala yango mpe. Po président suna ye moko asali yango. Okomprendre mère? Ah! Mère apenga 10 dollars. Président Zuna, depuis tobanda kotambola na ye, na apesa nga ata mbongo ebele boye te. Ah! Seke nakoma nga na ministère ya mère. Mère, nakomi na nga na ministère na yo. Seke natika nga théâtre. Mère! Mere! Bébé, s'il te plaît. Olingi nini? Mon amour, s'il te plaît, yoka ngai, pardon, bébé. Nga nayoka yo. De mulai. Ngai de mulai nayoka yo. Mon amour, s'il te plaît, nana moto mosusu te na motema na nga par yo. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Olingi nini? Bébé, s'il te plaît, napusana. Te, loba kaka esika ozali wana, loba eloko oyo olingi. Naye ko réaliser que sans yo na kovivre te. Mon amour, naza mutu. Bato ba conseille ngai. Bébé, nayo réaliser que théâtre eza na ntina te, malamu nalanda bolingo na ngai. Lelo nde naye ko réaliser que théâtre na osala su te, natikala na ngai na yo. Bébé. Suprême. Nakoka te, pardon. Telema kende. Nde nakonzi na olia. Telema kende. Bébé nakoka te. Otiki nga na. Makambo oyo osali Suprême. Nakei tipa Eric Bongo. Mobala mwindu na limete na deuxième rue. Na expliquer ye makambo na yo. Nayebi te basalaka na mwasi ndenge nini. Oui, bebe kasi Eric Bongo yango ntango abenga na telefone bazali na Yannick Lunziti c'est imbattable. Ah, bilude molai mobala vi na ozonga yango omoni nga na Merci. Nakosepela otelema okende. Bima. Bima libanda lupangu na nga. Bima. Sa nyonso nini na ata koboma bomanga na kokabwana yo. Non, nga boma batu te. Molai osi Na obeto pe te. O nga na osenga na yo obima. Obima. Pardon, bima. S'il te plaît, sala nyonso olingi na Bima. Nasala nyonso nalingi. Mon amour. Bima, bima. Bima obamba okiti. Bima. Nalingi kosentir yo su te na misu na nga. Bima. Pardon, mon amour. Bima, bima. Biloko te biloko na salite. Nakoka te. Le métier te pose un si point, pardon. Bima. Inoza nga na place na okende te nzambe. Nayokelaka mawa mwasi na yo. D'accord. Bima. Yo si point. Maman. Landa président na wana. Elakisi yo nde basomba ata short na body. Outaka mbuji mayi oyebaka nde basombaka jean, oyebaka nde balataka basket. Yo ke kolinga supreme, olandi supreme na nini na mipende. Oye papa nasekaki le jour wana makasi nde bande kobina eh, yo moko bete kitoko yo moko bomi danse yo mwana ngai yo bina te ngai nayebisa yo ngai naza ancien musicien ngai nabetela batabule moni tabule tabule yo lelo yo tabule ya kenda biso tubeta bafarafara na batabula ye bo bango banda obeta kitoko bazobina makasi bongo nga zenga luketo te eh, de tout terrain awa ah, na koto na koyemba naza tout terrain ozomona papa na yo nzoto ya bomwana me eh, nzoto eh, ya kimokolo me nini ya bolenge luketo ya bolenge nga asalaka ze te nzambe na nga e papa pardon bomanga ye nakoka kotema mosala mwana e Oyebi ke bato bafanda na ngambo na biso bayokaka ngano ambiance baseka batuna papa mwana oyo mpenza bazala ambiance moko eh. Bayebi te so bayebaki me balobaki te. Ngai alinga koswana bana na nga meme ntango nasololaka na eh, Richard Kokom eh, ndoi ya, ma, ya Mado Kokom na Canada eh, eh, Richard Kokom ntango nasololaka na ye nazosolola na yo oyo nini wana eh, ntango nasololaka ntango nasololaka bongo nasololaka na ye Donc, ezalaka na di manière di manière d'autre hein, ba français di manière d'autre hein. Ah, di manière d'autre. Bon wana. Donc nasololaka mpenza ngai nayebi kosolola hein, ndenge nasololaka na eh, na madame Kokom na Canada susu mona Richel ndenge moko mama ya papa ba, pa, mama na ye nani eh, nani Rachel Mbo. Papa bato nyonso otanga bakombo na bango nyonso wana baza ba famille na bango mpe na ba vie na bango. Nga pe nazalaki na posa nasolola na papa. Tozalaka na yo awa, c'est la première fois oyebisa nga que papa toza pe tosolola na yo. Oza papa na ngai, soki naza likambo ya solo na papa faut oyoka mwana na yo. Que mwana nga aloba nini, mwana nga aloba nini oyoka. Eh papa. Ça va marcher, loba kasi. Papa marcher soni balaka merci loba. Kasi oyo olobi wana yango wana. C'est bon papa hein. Papa na yango loba kaka eh. Donc papa. Nayo makambo osola nayo vraiment donc nayebi ke likambo na osola na osola na yango te. Loba kasi nazoyoka yo. Nanga nayebi soki papa nazwi fiancé. Hein? Te ozwi fiançailles? Fiançailles te nazwi fiancé. Ah, fian... mobali. Mobali. Oui. Hein? Kombo na ye nani? Kombo ne Demulai. Hein? Demulai. Wana Kinshasa te wana. Kinshasa esundi ye nini? Oyebi Kinshasa à l'époque. Donc Kinshasa to ntango nayoki Demulai, seki namoni Kinshasa. Oyo azalaka soki omoni Kinshasa donc nde oza wana okoka kosupporte ye te. Papa, est-ce que biki makambo na osolola eza première fois ke nasolola na yo? Nayebi première fois oyebisa ngai bongo. Est-ce que papa dana vandi so nayebi soki nazwi fiancé? Te. Papa tika ba aventure ko tosola makambo moto azoya na ndenge bien hein papa. Azoya a fiancé yo. Azoya asola na yo o expliquer ndenge basalaka mpo abala ngai. Eza bien. Mm. Tuvandaka na yo. C'est la première fois. Hein, oyo. Ba message oya ebele awa. C'est la première fois nga nayoka message oyo epa na yo. Omoni mama na yo nga tango nalinga ye eza mbala liboso nga nayebisa yo. Mama na yo nga nalinga ye na matanga. Mama na yo tango nga nalinga ye na matanga ezala matanga ya collègue na ngai. Mama na ye azomiboma mobali na ye moto akufaka. Oyo ba buta na ye mwana liboso. Papa oke otiki ngai na osuka wapi ndenge ozawa natala ye na miso ya mawa namoni te oyo azangeli mobali nasala nini nabendi ye azala ya nga me ba ide oyo nga tosolo na mama na yo mama na yo atika koswana nga te parce que nakute deja na monde wana azali deja na mobali mais lelo yo oza mwana nga owuti na mokongo na nga na makila na nga na mazotoyili na nga lelo yo ozoyebisa nga oza na posa pito mokutani na mobali aza na posa ke bosola na ye nazoyoka solo eloko kosika we eza nini papa naloba lelo moko Est ce que bike nga nde naza boye naza mwana na yo lelo so nga na bali nake na ndako ya mobali papa naza mposa conseil na yo naza mposa makambo oyo koyebisa nga lokola papa ayebisa ayebisa mwana ye longo no makambo osala wana ospike mama mama dasi akufa kinda. Hein papa? Oyebi mama na yo te azolela to tokoya na libala. Nzanga ya papa na nga okufi, ote nga na osuka wapi? Tala na mawa wana eh. Tala nga mama na yo nalinga ye eza kaka mpo na mawa eh. Hein. Zumon nine wana nga koloso. Nalinga ye mpo na mawa. Esengi kaka soutien nde nazwa mama na yo tuvanda lelo yo Obotami, ba yaya na yo bazala liboso mama na yo abotaka ti avant mama na yo akufa, bana wana bakufa, mama na yo akufa, lelo yo otikali. Oza enfant balobaka enfant dom inte ato nini enfant nique. Oza enfant nique ipa na nga. Naza fille unique. Bon, ok, merci. Une fille unique ipa na nga. Donc utu yo koloba naza d'accord ya koyoka yo. Sikoyo tango aza na posa ya koya epa na nga po aloba nini to asala nini? Marci lokola aza oyo osepeli na ye nga na oboya ye te mais azala mobali moko malamu pona yo po nga moko nde naza awa nalembi yo te mais mama Gisèle Kanzey atikali kolemba yo te po papa na yo nanu alemba ye te ti lelo atindela nga ba colis alapele nga que ton akotinda biloko epai ya mama Wenge. Oui, akotinda biloko moko boye wana eh, na compte ya papa. Nayebi yanga mpe ezala na kati. Nayebi ke ya yo ezali, nga alembi yo te. Seke ntango ayi pa na nga, ayiba nini ya koswa na ngai. Yo. Bibi savon kasi naye ezo sokola. Oyebi kobomi nga. Wa sukali. Ya solo. Naza posa na savon mpe na savon. Savon? Yo savon kota sokola obongama. Demulai. Wene. Eh eh Demulai. Donc soki na comprendre bien. Ba mo comprendre nyonso yo banda obotola nga. Po olingaka eloko oyo. Demulai naoloba na nani? Naoloba na nani? Naoloba na nani? Mama, kindumba na yo na mobali na nga te. Tala, nakokei na yo te. Mobali na nga tokokabwanaka te, akoso. Oki, tomela na makila. Osekisa nga, nga na moninga no. Yo, waliboma. Yo benga na chaîne. Eh? Yo Nobi eh? Nobi longwana. Nobi longwana mama, na na zemi na ye. Na na zemi na osaka na yo. Ta ndumba oyo. Tala, Nobi lekisanga. Nobi le ndumba. Eh! Tala, na na zemi to kabonaka te. Akosa yo. Akosa yo. Nobi longwana. Deme Nobi longwa. Mobali mabe ndumba. Yo mwana to kabonaka te tomela makila. Eh, ta bula oyo. Nga okana yo. Nalobi nga okana yo. Lelo nakosala yo bambala suka. Nayebisi yo kaka bongo. Supreme. Nobi longwa. Fongola porte obima. Okosi. Ka ndenge. Nga na yo Paul Patex nobi lelo nga na yo na okoto na nzoto. Oya kobala vie na nga. Chérie, eh. kolobela kote. Eh. Omeka pe te. Omeka pe te na kokaya na ye. Nani bula ta ndumba oyo. Ndumba ko na bisika nga. Yo osaka na nga. Mobali na nga koboya nga te. Osila soni. Eh, na nini? Osila soni. Na nini? Olembi président na bino ya théâtre. Yo mobali na nga de molai bongo zeli oyo ya nani? Zeli na nga oyo okosi. Oya mobali na nga nazalaka na ye. Fongola porte. Kosalisa nga ba jeu te na oke te. Yebisa nga na zemo na oke wapi. Otuli hein? Nani? Otuli. Mama kosimba ye te. Oh, oh, oh. Asimbo te. Kosimba ye te mobali na ngai. Tala. Soki okosaka yo, soki okosaka yo, nayebi okosi na obima te. Na okata bilamba, na obima te. Oya mobali na ngai yo. Yoka ba nani soni. Yo nde uu, oya mobali vi na nga. Oya mobali na nga. Nayebisi yo. Oye kokuta mo ex mobali na yo na mwasi. A poussière. A poussière. Nga nalingi. Nga nalingi mama. Nalobi mobali na nga suka. Nalobi obima. Bolingo e bolingo, bolingo eleki nyonso yaya e. Bolingo e bolingo, suka ya mibeko ya bolingo e. Ya lepere e. Eleki nyonso, bolingo, bolingo, suka mobeko bolingo. Avant tout, tozo glorifier l'Éternel, comme Alpi, Beto Samba. Notre Père qui est au ciel, qui est au rang 60, qui est au rang 20, qui est à volonté.